Na baoyo bakozwa yango na pokwa, bonjour na baoyo bakozwa yango na bamoi quoi. Ça dépend na place oyo ezwama, bozwama. Kaka nde naloba, c'est bien moi, hein, de royaume système kaka ya un coup KO, de royaume. Rappelaka bino mpe na repetelaka bino motu oyo batiaka na se te. Ça, c'est des royaumes. Yo ngulu, idiote, bourrique ya tonneau vide, nasi olalaka o na rando, nasi napekisa otanga nkombo na nga te. Omoni badéfis osala eza ya sali te, okokanga te na bando beto na beti na mobali na yo. Ocomprendre? Likita wana bosala wana boya trop légère. Zoze na osanga na ya bino obi oya mpa na nga na ozela oyaka wa mwasi atembe ou bien pédé ya mobali ozalaka nde na kati ya Trésor Abijo. A mobali aa na mabindi boya na osepelisa bino obimolande te. Omoni oyo briquet, omoni oyo briquet oyo ezalaka na ndako na nga. Omoni oyo eza reste ya essence oyo na utilisaka na ndako ya Makonda. Soki oza mwasi ya tembe, boza basi, boreglaka, bofungolaka mpe masoko, bobotaka, yaka, yaka ngadi te, yaka. Olobaka trop, idiote, bourrique, vaurien, tonneau vide, yaka. Omoni eza ya ndambo, eh? Yaka, nabwaka yango te. Oyo mwasi ya tembe obie mobali ya tembe, boya na osepelisa bino, bolamusa badémons oyo balala te. Ngulu eza mbasuka, zoba, otanga nkombo na nga. Nga osalisaka bajete, nakitaka na mbeli te, naokita ngulungulu te. Naofungola ya bino porte, ntango naofungola na sopi, napelisi opan. Yaka, yaka, mwasi ya tembe, otya défi na nga, yaka, yaka.